Tosolola na ye. Il va nous expliquer qui est docteur Songabao, apesa biso biographie na ye, parcours na ye. Mais pour na lelo, nous allons parler que de deux points. Premier point, eza tolobela sur la santé. Parce qu'aza médecin, il faut lobela biso sur la santé. Nous allons poser des questions par rapport à la santé. Et puis, deuxième point, tolobela sur la fondation Songabao. Parce que toyebi que ba fondation eza ebele na Kinshasa oyo. Merci docteur, à vous la parole. Merci, monsieur le journaliste. Bon, naza congolais, naza gynécologue et obstétricien, na nazosala sikoyo na Afrique du Sud, na Pretoria, naza na privé, CV na ngai eza ba page ebele. Alors, naza marié na mama Léonie Lisongabao, naza na père de quatre enfants. Bon, mwana nga boso mpe aza médecin, azosala mpe kuna internat na ye na Afrique du Sud, na KwaZulu Natal. Ya mibale autosisa, aza architecte. Ya misato azosala économie. Et puis ya mobali aza kaka azobanda humanité sikoyo. Donc voilà un peu la petite famille. Vraiment, vie nazosala na Pretoria, nakenda kala. Alors depuis nazalaki jeune lokola bamosusu bamosusu awa, depuis 1991 nawumeli kuna. Mais sikoyo na bachangement eza na mboka, makambo ndenge ezosala, nayaka tout le temps awa, namoni ke fallait kosala quelque chose na niveau nani ya mboka, parce que omoni mboka, place obotami, eza place oyo il faut mpe oluka baconnaissance oyo nyonso ozwi na mosika, ozongisa yango na mboka. Yango na démarche toza nango awa. Mais avant ke tokóma kuna, bien sûr ke tokendaki kuna, tozalaki bajeune. Sikoyo nango mokolo, nasali école primaire na ngai na Kikwit, et puis bon, bon crèche na mboka naye Kikwit. Et puis Kikwit wana nasali humanité na infra, je crois bato mosusu bayebi Collège de la Fraternité. Et puis naye kosala université awa na université ya Kinshasa, na Uniki, na sisi lokola médecin 1989. Bon, 2 ans après nake na, bon, nasalaki mpe awa juste pendant une année, nake na Afrique du Sud. Et depuis ce temps là nasala spécialisation, na travailla kuna, naza boye. Yango wana mpe epermettre biso na bamoyen nyonso tozoconstruire mpo toconstruire nani vie na famille. Nde tokanisaki ke ezalaki très important ke tozonga mpe na mboka. Mais kozonga wana ezalaki kaka boye te. Tocréer mpe nani fondation Songaba. Fondation Songaba, en fait, c'est quoi? Ezali eloko moko tokanisaki ke bato mingi bazozala baproblème ya nani ya minerval mpona bato bakende baclasse et tout ça. Mpo ngai mona wana, soki ngai ezalaka ngai mo tata na mama, nalinga nakoka te. Donc j'ai été élevé chez mes oncles, Dieu merci mpona bango, napesi bango vraiment merci ya mingi ndenge ba. Alors c'est comme ça nalobaki ke il faut nazongisa mpe na niveau ya famille et puis na bato baza nzinga nzinga na ngai mpo to bakende liboso. Yango wana tosalaki fondation Songaba. Esokipa makambo ebele, mimi surtout baminerval ya bana classe, mingi baassistance mpe na bacamarade mosusu bazali. Sikoyo chance esalamaki ke à part oyo toza kosala na niveau moko ya moke, tolobi ke to expandre yango, tokende na niveau ya monene. Heureusement na nani na président JP Masamba, tokutani na fondation Tokanisa, spécialement mpona baartiste comédien. Idée wana eza idée moko très très génial. Et puis nakumisi Nzambe ndenge amemaki JP na nzela wana mpo tokutana, tosala connaissance. Bien sûr ozalaki na niveau ya Johannesburg, na Afrique du Sud. Idée eza boye, alobi ke non, voilà, baartiste musicien soki bakufi, bacatégorie baartiste mosusu na compte bazala honoré par gouvernement. Mais voilà une catégorie banani baartiste comédien bazalaka négligé par le gouvernement. Problème na ngai, situation fondation eyaki te mpona erésoudre makambo nyonso banani bacomédien, mais ezalaki mpona ke bango base reconnaître mpe baza mpe nani baartiste, et puis bazwa mpe nani avenir na bango mpona bango moko. Bino naza sûr bozoyebaki bato mingi bazolanda banani banigérian na baémission na bango, tout ça, bazosala banani bavideo, banani bazoteka na monde, bazokoma mpe banani bamillionnaire. Baza baartiste lokola baartiste mingi nayebi awa, bamindondo, baesobe, bato wana nyonso toyeba yango, ba Sans Souci, banani. Bato mosusu bakufi sans même ke bajouir na wapi na ba na biloko na bango. Alors tolobi ke il faut tosala de façon ke bareconnaître ke mosala bazosala eza nzonzingi te, eke yango wana ekolesa nini bafamille na bango, epréparer avenir mpe nani ya bango moko, mpe avenir ya mboka ekende na niveau ya culture ya art. C'est comme ça olobaki ke il faut tostimuler bango bareconnaître position na bango niveau ya communauté, et puis bareconnaître nani valeur na bango juridique, légale, pour que prochainement na ndenge tozotambola na bango, alors tokende. Mais on s'est buté avec beaucoup de problèmes. Toremarqué ke baza na problème ebele, surtout na babesoin de, hein, de babesoin primaire. Alors c'est comme ça olobaki ke bon, grâce à la fondation Tokanisa, tolekela nzela wana, tosala programme d'ensemble. Qu'est-ce qu'on a déjà fait? Nayebi te soki président JP Masamba koko commenter là-dessus, mais bref, à chaque fois ezalaka déjà depuis 4 ans nana na mois juillet, osala ma santé, toassistaka nani bafamille wana, makambo nani ya koassiste bango na babiloko ya kolia, babiloko mosusu. Natanga kaka ndambo wana. Bien sûr nakobanda te na bando détaille makambo nyonso awa, mais tosala makambo ebele mpona baartiste. Bango mo baza batemi, bakoloba. Alors, et cette fois-ci, sans relâche, tokosala so makambo yango na mois juillet, tokutana bango eke de plus en plus bakoma oyeba sikoyo ke baza baartiste, il faut basala mosala na ndenge basali mpe lingomba na bango. Je sais pas, nabosani nkombo yango, ke mpo bareconnaître bango, basangani bango nyonso, baza sikoyo président Masumbu aza kaka président nani ya baartiste. Bakanga baya lisanga, basangana pour ke baprogresse na ndenge bafaire valoir position na bango et que bazala na quelque chose à dire devant le gouvernement, devant, hein, bazala intégré na niveau ya communauté, parce qu'on a vu, on a vu vraiment des bato minene lokola bayebale mondial, ntango akufi, mais pratiquement eloko moko te. Lobi lo tobungisa même la première dame pionnière nani ya théâtre ya Congo, mama Ewaso. Bon, c'est sûr ke oyo esalemi, esali semblant ke esalema, ezalaki grâce à na fondation Tokanisa, eke bareconnaître bango ke effort moko esalemi, ebimi na télévision na pays. Voilà nde tozosala baprojet eza minene. Tozoluka sikoyo na le temps tozwa baprise en charge, mpe tolobaki toza quand même na retard na programme wana. Basonzo, boyebi sonzo abelaka, tosombolaki bapasseport, tout ça, il faut aya na Afrique du Sud, mais mboka wana eza ya ngai te. Ça demande baprise en charge, makambo ebele ebele, yango ezo retardé. Voilà, en bref, tozosala makambo mingi grâce à fondation Songaba par canal na Tokanisa. Ozomona, alors bomona ke par exemple mingimingi sikoyo na RTNC, on a eu même des contacts na bamikonzi ya kuna pour que bareconnaître ne fût-ce que nani bato basala kuna, basinge sikoyo bacontrat. Donc mingimingi ndenge baza kosala wana, bacontrat ezalaki te na bazala nani, bazwa bango comme batravailleur nani ya RTNC, surtout bato ya groupe Salongo. Tu vois que moke moke toza komema, ezokopesa bango nani mayele, epesi bango mpe nani espace na niveau ya communauté artistique. Toza na esengo mpo nango. Voilà en quelque sorte badetail nazo naza nango, mais tozalaka biso moko te, tozosangisa na bafondation mosusu mpona totala ndenge nini tokofaire avancer nani idée wana ekende liboso, pour ke na mikolo ezokoya makambo wana esala nini e bazwa nani ampleur moko makasi. Donc fondation Songabao ezali bacontact na biso, toza na représentant na biso nani JP Masamba, ye mpe moto azokamba nani fondation Tokanisa. Voilà en quelque sorte. Nakende na mozindo mpenza te ya badetail, parce eza peut-être objet na bino te ya nani ya discussion oyo nde toza wana, mpo makambo mosusu eza beaucoup plus important osala nini ya kodiscute. Merci beaucoup. C'était là le docteur Songabao, je crois. Avant que topesa maloba na presse, représentant Azali, Papa JP Massamba, je ne sais pas s'il y a un mot ou il paraphraser avant. Oui, déjà, docteur alobi yango. La vision d'abord, il est d'abord le visionnaire, il y a Fondation Songabao, il est là, projet tango eyaki, ndenge asali déjà exposé na ye. Donc, azalaki en bras ouvert, lelo, tozo totaliser ma mobu ebele oyo alobi déjà. Donc il y a rien à dire parce que tout déjà a détaillé, biso a décortiqué. Donc biso ezalaka tozala bomoko pour soutenir fondation Songaba. Songaba, c'est pas le docteur, c'est pas JP Massamba, mais c'est tout le monde. Donc oyo moto nyonso akota na idéologie ya docteur Robert Makala Songaba, mbamo aza d'office membre ya fondation Songaba. Donc il est là, il est médecin, je crois, aza à la portée na bino pour poser baquestion nyonso oyo eza kocaractérise mosala na ye. Aza Boza welcome mpa na ye. C'est un peu ça. Merci beaucoup. Nous passons directement na ba question. Alors, docteur, nande exposé na yo malamu. Olobi ke ozali gynécologue obstétricien, moto akipaka basi ya zemi. Alors lelo basi bazokufa likambo etali cancer ya col yango, mais jusque là toza na programme ya PNLP, toza na PNLS, programme moko ya lutte contre cancer ezali te. Alors, concernant eloko wana, est ce que ntango oye na vision nini na domaine de pour les femmes surtout? Eza na question wana ya mibale, ezali par rapport ya obstétrique, makambo etali basi ya zemi. Lelo bamama bazokufa ake kobota, akufi ake kobota, ekufa, alors que sous d'autres cieux likambo kokufa na kobota ezalaka lisusu mpena te, basala balonga yango, mais biso basi bazokufa likambo kobota. Nayebi te, la prise en charge ezalaka malamu te, ou bien bino bato boza kotanga bokoma mayele kuna kuna, bozonga na mboka mpo basi bazala épargne na bino. Bon, merci madame Nadine pour la question na yo. Bon, et puis ezo eza mpenza nasepeli parce que eza na domaine oyo ngai nayebi mingi en tant que gynécologue obstétricien. Olobi question mpona makambo ya cancer ya col, bamama bazokokufa et tout ça, et puis vision na mpona pour la santé. Vraiment eza question moko eza na motema na, parce que même thèse na nga oyo asuka mpona azwa nani, hein, spécialisation na nga nasalaki sur nani, cancer nani ya col. Omoni, makambo ya cancer ya col eza problème moko épidémiologique, ezoconcerne kaka motu moko te, ezoconcerne tout un programme ya nani, ya pays mobimba. Programme eza te, eza wana na kondima te, parce que nayebi ke na baexposition na biso yaka awa, fo na signale mpe naza membre ya AFMED, eza les anciens de la faculté de médecine, hein, ya uniki na nani. En tout cas nayaka, na participaka, il y a des expositions. Nayebi ke il y a un programme national mpona cancer ya col, ekomi sukutu makasi na dépistage ya col na docteur Sulu, soki mémoire na ngai eza bien. Mais problème eza ke implémentation nango bamosusu eza na mwa retard ou bien ndenge ma programme ezali. Comme nalobaki, eza problème moko épidémiologie, eza problème ya santé publique, ekozala te mpona mutu moko nde na ye awa nalobaki na ye awa mpona résoudre problème wana. Ya fondation Tokanisa, partenaire monene ya baartiste comédien, question na ngai eza boye: est ce que docteur Songabao to fondation Songabao ezozanga makoki, possibilité, to eza na cadre ya projet kocréer peut-être un centre de santé mpona koaider baartiste ya comédien oyo oza partenaire na bango, de sorte que soki arrivé baka moko, parce que tomonaka fondation Tokanisa na fondation Songabao, baeffort oyo bosala mpona baartiste ya comédien soki bakufi na avant, mais soki centre de santé moko esalami, tokoki koaider baartiste comédien na aspect na baproblème ya santé, parce que récemment, pour le moment, toza na cas moko, cas ya Munderi oyo aza moko ya baartiste comédien. Rumeur déjà etamboliki aza ya kokufa, mais akufi nanu te, aza na Peli Ngaliema na soins intensive. Nayebi mpe te soki fondation Songabo ezokanisa nini mpona ye, azala membre to azala membre te, mais fondation Songabo ezokanisa nini mpona ye. Mais donc soki projet wana ya centre de santé ekozala dans les jours à venir, ekoaider baartiste ya comédien, ekoaider les deux fondations na baeffort déjà oyo bozosala mpe bosalaka mpona baartiste ya comédien. Donc voilà. Pasteur Esaïe, merci ndenge na question na sepeli na motuna no. Alors olobi ke mpona kocréer na relation toza nango fondation Songabao na Tokanisa, bon, est ce que makambo créer centre de santé mpona koaider banani, bacomédien et tout ça? Bon, nabandaki liboso, et puis olobaki mpe susu mpona nani, comédien na Mundieri, na banana oyo na comédien Mundieri. Donc ba, bon, fondation ezalaki saisi mpona situation na ye, alors que nous tozodiscute yango na fondation Tokanisa, comment est ce que tokoya na Et puis deuxièmement, ezali kocréer un centre ezala te kaka mpona bacomédien. Donc ayebi makambo nga tosala tosala sikoyo, eza projet, parce que maintenant vraiment on est déterminé de rentrer au pays. Alors centre de santé wana ezala te kaka mpona bacomédien, mais oyebi ke makambo bato bazocomprendre te. Soki olingi ozala na makambo na fondation, fondation esalaka mpe na badonateur te, na bamembre nango. Bon, namoni impression toza nango na Congo awa, soki bayoki fondation, bazozela kaka nini, hein, ba nyonso bapesa et tout ça. Mais alors à l'opposé, bazoparticipe te na makambo wana. Faut tolongwa nani esprit wana nani ya kozelaka, hein, bapesa yo. Mais il faut tala derrière esprit oyo tosali fondation eza ndeni, pour que bato wana mpe bacomédien base prendre en charge. Mais en tout cas, de mon vivant, nalobi ke toluka tosala ke nani centre wana esalema. Tosi toyebi déjà place nini ekosalema, place tozwi déjà nani baterrain oyo tolobi. Bon, il y a eu des gens tokenda kotala yango na banani, mais c'est un projet nalobi te ke esalema lobi. Soki kaka toza boye, relation eza kaka bien dana na tokanisa. En tout cas, bacomédien bakozala bato ya liboso bazala nini, babénéficie na nini wana. Mais nalingi ke bato ebele mpe mingi basala nini, baya, parce que ezala ouvert, eza ouvert na mpona bato nyonso. Bon, moyen terme wana eza discussion, tokosolola yango sikoyo. Moyen na dévoile yango eza te, mais nayebi ke baproblème eza ebele. Nayebisaki bino déjà que par exemple prise en charge nani ya papa Sonzo, ça dépend pas de nous. Ntango balobaki ke non, tolingi te badocument na ye mpona passeport, tout ça, topesi. Sikoyo nde il faut tosola. Bon, blocage eza na niveau nini? Question na ngai epa docteur Somaba eza boye: par rapport ya totoyeba juste conséquence ya myome na kyste, so eutaka wapi? Parce que eza eloko moko ezobattre vraiment record makasi. Okoma obotaki peut-être, parce que bafille mère bazalaka ebele, omoi bokomi na ndako ya libala, osala ata 8 ans, 9 ans, 10 ans, obotaka te, ekomi conséquence ya myome na kyste wana? Première question na nga lelo, baconséquence eutela wapi? Deuxième question na nga ezokende par rapport ya barègle douloureux oyo ezala moto anyokwamaka makasi mpona barègle douloureux yango nde nayeba but nango vraiment eutaka wapi. Question na nga vraiment yango wana, merci. Na wapi na baéchographie na yo omoniki eza nani na kyste? Bakyste wana mingi esala nini? Ebungaka, babinga ba yango kyste fonctionnel. Mais soki osali yango, soki après un mois na temps wana kaka omoni yango susu. Bakyste mosusu eza bakyste organique oyo nde ya bamaladi, baproblème ebele. Ekozala nani, soit infection, ekozala cancer, ekozala nani, bon, bamaladi mosusu lokola baendométriose et tout ça. Alors endométriose eza nini? Ezali présence nani ya ba endométriome. Endométriose eza nini? Oyo nani mwasi amona barègle chaque fin du mois, eza couche interne nani ya matrice, yango nde ebimaka. Mais eza ke mosusu mpe comme eza makila, hein, ekɔtaka mpe na niveau batrompe, ekwei na niveau ya nani na kati kuna na libumu. Bamosusu eke kotouche mpe nani, ovaire. Mais toyebi te soki etouche mpe na intestin, ekangami wana, bando obota wana. Toyebi te pourquoi na oyo esalami te, na mwasi oyo esalami, cause mpe eyebani te. Bamaladi oyo nyonso mibale olobi wana ekokoze nani, barègle douloureuse oyo biso obengaka na mimi, bato aza mayele mingi babengaka dysménorrhée. Ozomona ezalaka mibale, batype mibale. Okozala dysménorrhée primaire, mingimingi eza mpona makambo na balance entre bahormone. Bahormone mosusu edilataka, bamonu mosusu esala nini, esala bacontraction. So bahormone awa, bacontraction eza ebele, elekani par rapport bahormone enani ya dilatation. Ya dilatation eprovoka nani, relaxation, ekomisa nani, muscle ya matrice nani pete. Mais oyo mosusu eza esala nini, esali contraction makasi. So équilibre wana eza te, soki oyo ya nani ya contraction eleki makasi, oyoka badouleur ebele. Ozomona toloba makambo nani, nakota badétail, makambo ya prostaglandine. Alors na mosusu ezali, donc mingi oyo eza na bato oyo baza nani, bana baza bajeune, ozomona asala barapport sexuel te, aza na problème infection te, eloko te na bango wana, tobenga nani, eza na nani, na nini, primaire na mokuse. Mais bato mosusu bazala na nini, secondaire. Secondaire, c'est-à-dire que il faut ozala na raison oyo ozomona. Raison wana, il faut ezala organique, omoni yango. Soki omoni yango te, okoya investiguer yango. Parmi nini eza? Bato baza na bainfection. Ozomona, soki osali bainfection mingi mingi, esali baadhérence na niveau ya kuna na kati, batrompe ekangami na baovaire, na matrice. Sikoyo bando osala nini? Mpasi. Soki ozokoka, ekozala mpe nani banani, problème ya bamyome. Soki oza na bamyome, ndenge ezo se contracter wana, oyoka mpe nini? Badouleur. Donc so bamyome eleki minene, ebandi so mpe kocomprimer nani, baorgane mosusu eza pembeni. Soki ezocomprimer wana, oyoka mpe badouleur. Bon, ekozala mpe problème nani nalobaki, problème endométriose. Nde nalobaki wana, endométriose wana, soki eki kokweya par exemple na kati kuna pembeni na intestin, koto ndenge ozomona barègle na yo kuna mpe ezosala nini, barègle mpe ezosala mpasi. Eza même tissu, même eloko moko. Alors na processus ya nani, ya guérison nango, esala lokola nani, bafibrose, lokola yango ndenge ekauka wana. Kokaka wana ezokanga nani, babiloko ezocréer baadhérence entre baintestin mosusu, batrompe, et puis ekobloquer. Na fin de fin, oza mpe na problème kobota. Bamyome mpe eza mpe na influence ya suka, eza problème ya kobota. Pourquoi ezo-influence? Un, ezoperturber barapport sexuel mpona conception esalema, ezokorater parce que oza na baproblème ya perturbation nani, ya barègle na yo. Bon, de trois, eza position, place evandi. Soki myome eza mpenza na kati ya matrice, place mwana il faut avanda, moyen ke mwana ya kovanda wana eza te, okomi na problème ya kobota. Alors maintenant, problème eza ke bato mingi bakomona ke oleke akende te pa munganga, ekomi nani, makambo babokilo baza kosilika o banoko bona boye. Alors que conseil ya liboso vraiment nazoyeba ke je ne suis pas là pour dénigrer nyonso na kosambela, mais topesaka mpe espoir, parce que même bamédecin mpe basambelaka. Kende epa na ye, bamédecin mingi nayebi, bacamarade baza na Congo awa, basambelaka, baza bachrétien, bato moko oyo baza na vraiment intégrité. Oke na ye, atali yo, asali baexamen approprié, akoyebisa yo mpenza conseil normal ke problème na yo oza na myome ou bien eza na kyste. Batraitement nango eza totalement différent. Na okota kuna badétail te parce que ezalaki objet ya question. Mais ekozala te ONG juste problème nango ekomi sikoyo liboso, eko gouvernement azoya na nsima. Ça se fait comme ça na chaque pays. Comme eza makambo, soit makambo ya santé, eza makambo nani, ya santé publique, donc gouvernement il faut azala kuna nani, moto ya liboso. So ozwi mpenza makambo nani, bacomédien, eza mpe nani, environnement nani ya tozotravaille nango, basala nini, bakomisa yango environnement moko oyo bainvestissement ya koya, bato bazwi bamisala, bao baza na misala bareconnaître banani, bafruit ya nani, ya misala na bango, pour que Congo esala nini, ekende liboso. Mais contrairement à bato balobaka ke non, Congolais de l'étranger basala eloko te, ça je refuse, parce que boyoki makambo nde nalobi awa. Tolobi ke na niveau personnel na fondation te, moyima mpenza na mouvement lokola AFMED oyo tozosala mpenza na niveau ya université ya Kinshasa. Pourquoi biso toye na AFMED? C'est parce que tozwi environnement moko na niveau ya faculté, avec nani, doyen faculté. Ça, la faculté par exemple médecine ezobénéficie nani, badon ebele, eke médecine mpe tokomosala nani, barapport entre médecine euti d'ailleurs et médecine ezosalema awa, tosali bacomparaison. Yango nazosenga ke na même climat, na même esprit wana, bafongolela biso. Toza bana mboka, toya awa, tosala nini, toinvestir na badomaine oyo toza nango nani, na excellence, place bato mosusu bazobénéficie mpona makambo oyo tokenda kotanga kuna. Toyebi ke mingimingi totangaka na mbongo ya gouvernement te, totanga mpona biso nyonso. Mais tant que obotamaki na Congo, je pense que na monde mobimba on se reconnaît congolais et que moto nyonso aza na envie ya kosala nini, akoyeba baeffort gouvernement azosala. Déjà namoni ke bato baya awa te, tout ça, mais tomoni awa, ntango bakomi bovisa eza te, no bayebisi yo no, il faut futa 90 $. Bon, so oyaki nango te. Ce sont des histoires ke bato so aza nini, hein, barevoir yango pour que badétendre esprit nani, bato baza libanda. Mais déjà toza satisfait na ndenge tozomona bilili, tout ça, président azokende, style échangé, hein, ekomi style congolais oyo biso toyebi, dans le sens que bato bakomi quand même relaxé mentalement. Mais il faut ozala biloko wana nyonso eyala na avec des gains nani, économique, puis bagains sociaux, que Congolais se retrouver, ke amonake nzela esalemi, mai ya komela ezali, bana bazokende classe, Kongo ekende liboso. En tout cas, wana nazalaki nango maloba. Merci mpona invitation na bino. Je pense que ndambo nazalaki na kosola na bino yango wana. Mokolo mosusu oyo ezala sous privilège monene, bobengisa ngai personnellement en tant que médecin, mpe bodissocier en tant que Fondation Songabao. Merci beaucoup, Président JP Massamba Tokanisa. Oui, je crois, merci beaucoup Junior Moulouabo. Je crois invité qui docteur à répondre favorablement. Et puis le reste, oh, Bosolo Naye, Tokosolo Lango, Mamotali Presse, il faut soutenir la fondation. Il y a la fondation Songabao, c'est pas docteur, c'est pas nous, c'est tout le monde. Donc tous ensemble, des poteaux tombola, patrimoine national, parce que l'euro tout ça, peut-être l'euro gouvernement ça là. Mais biso va particulier tout ça. Donc cette fois-ci, les médecins oyo, bocha biso maboko pour l'artiste peut se retrouver. Parce que l'artiste va être délaissé par eux-mêmes, ndenge docteur Mbaga. Donc tout le monde va kande ba baka mundweri, baka ba bazobela, banza kumpondo bakufi, baka tellement ebele. Alors la fondation za na mbongo ebele te, wa ko bimisa pas résoudre baka wana. Mais ceux qui aident à l'extérieur et ba bazara pe na moyen ya libanda, oyo balingi biso na ba force et peut aussi contribuer na billet ya fondation. Tokopesa bandeko baki de droit. Vous voyez, ndenge docteur alobi tosali version nzala na passeport na ye, faut voyager. Junior oyo azwaki balle epai ya vie de loin, faut pas jouer, mais la possibilité peut-être administration ezobongisa makambo, mais oyo mpe aza na mwa ya koleka koki kobenga baki de droit, bureau ya Kinshasa ezali, ya Afrique ezali, acontacte biso, tokopesa mpe main forte, torésoudre bacas wana immédiatement. Ntongo ezobuma peut-être eza na bainde to ezosalama en coulisse mpo évacuation ya vie Simon Sonzo na billet ya docteur akokende, mais ba baprocessus ezali. En tout cas, Nzambe apambola bino nde bozalaki ntango na bino azala makasi. Bino mpe bato ya presse, bosoutenir la fondation mpona kozali, faut soutenir biso na sur tout le plan et biso na retour tozala redevable envers vous. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup à la presse en ligne, merci beaucoup à la presse locale. D'ici là, portez-vous bien. À la prochaine.